On s'aperçoit directement qu'il y a un chemin qui veut se faire baliser. Le train étant en marche, ces chefs de terre et représentants légaux des églises traditionnelles ne se font que remettre entre les mains de leur chef, seule personne qui détient la clé de tout, comme l'a encore affirmé le secrétaire général le mercredi 10 juillet 2013 devant la résidence officielle du chef spirituel lorsqu'ils se sont de nouveau rassemblés afin de faire le point et rendre compte à qui de droit. Papa Simon Kimba Mukiangani, l'incontournable. Po ete molimo oyo ya mfumu Kimbangu eza kobunda epesa réponse na mokili na biso ndenge etumba oyo mfumu Kimbangu Kiangani aza kobunda na yango yamana kosenga na bachef nyonso kotelema bamona bi. La cérémonie a duré 4 heures. Suivez. Kimbangismo ye permettre tango baza kosolola tango bazokutana makanisi ezala moko tango kotombola mbeli po ebeta soki likonzi eza moko puissance eza moko na banzina na nzete yango minene nyonso okomoniki ekolala kuna ndeti na balobaki na bando ya mingi awa mpona kotala ndenge ya kosolola po lelo oyo soki totali mokili bamisusu kuna na Kinshasa soki basangani pamba kobima o biso tolobi il faut kosala boye po tozongisa boye sino biso Congo te bamangomba ya mfumu Kimbangu balobi mabelo eza ya mfumu Kimbangu moto akokoya lisusu na esprit ne ya libanda te na komba libanda abanda kopesa ordre na mboka oyo balingi yango lisusu te balobi oyo ekoya eya otelema. Na ya misatu basengi pe na biso bankumu tofongola nzela po ete bosilisa kosala na bino nde yango wana bankumu mpe babandaki basinye mpe papiere balobi biso mpe topesi nzela tozokende soki mboka ekozikela bana biso te ekozikela epai ya moto atiaki moto biso mpe tosi topesi nzela ndenge otungisaki biso lobi obakelaki biso mpe libanga bankumu mpe balobi biso nzela tosi tope topesi oyo ekoya eya. Mfumu Kimbangu oye nde esengo na biso yango wana sola ndike balobi Papa Simon Kimbangu Kiangani oye me biso bankumu tozongisi Mfumu Kimbangu Kiangani oye tango kobima kulubi na dasiri kobenge Mfumu Kimbangu Kiangani yaza ilima ya unene badi ilima soki batelemi papa azalaka te bamfumu zalaku Mfumu Kimbangu Kiangani na bapapio tosalaki déclaration na butu na 4 heures wana bamibali na biso balilenge oyo mpe bazalaki bazwaki image ya mutu na mutu ndenge toza kosigné mpe déclaration esalemaki tomonike ete kokopesa biso bibili na biso epuis osali oyo yali po ete azwa baimage ngai nakosenga na bino kaka otala ndenge nakopesa ye
Papa Kena ye. Kimbangis boye. Kamba oye. Biso les sous-sautés. Il y a le roi de la biso. Biso de Saline. Et égal wapi. Et égal wapi. Kasi baoni yote tokotala kote lema. Kolumbini. Toko koma kaka kukoma. Mulongoni yoso ezaliao. Kuna kolumbini bakuma ye. Tango sekoki. Babilima nyonso sengeli bazala kotelema botofilisa likambo oyo topesa baba fumunye bamutyangani maboko oetumba ya mokili oyo ezali pasi bakoleka bapesa lomboleka kawana po ete tosalela ntango fumunye bamutyangani bika bomutulendo bianchi yako yo watelemesa Afrika yo watelemesa Canada ndo kakuyika kakugani mkono kakutelemesa tasi bonsilu za Canada ndo yanuka malunga bonsi wakubikasi sakumuzi ya kala yako toka buguleta kalima tutone Kimbangis boye. Bitu sila kate. Uswane sila kate. Ese kote. Wote la kate kwa kimbao na wanande ya mwani kutika la hymne national. Di samping lalu dapur sini Lusaka bagi orang lalu Napoli dari sini apa nama yang boleh kita bukan
Philippe Mbumba. Nga komo nga mama dia Sivi, ensemble la album le ngomba ya Philippe Mbumba. Toza représentant légal. Ya Philippe na ngomba ya papa Philippe Mbumba. Biso toye awa poto toye ki sango ya kosangisa bangunza nyonso lokwa biso toza ba descendant na bango. Yango na biso to bike no photo kende poto kende ko soutenir papa na situation oyo azana yango yango to yaki. To sepeli mingi. Po banto yaki to moni makambo ndenge zo tambola to moni penza ke donki baza ko sala kati na biso. Do te bike makambo nyonso e ko tambola malamu. Apola likama kulumbi na moni ke ntuka photo kende ko bunde tumbana po to ko kolonga to ko ko pouvoir na biso ya batu mundu po passer leki. Po njibana papa Simon Kimbangu. Ngape na ndimi papa Simon Kimbangu. Po tazali koko na biso za ntumo na biso. Azali nzambe na biso ya bakoko. Nazali descendance ya papa Masuwa. Mama na ngai papa Masuwa azali lokola koko na ngai. Ba mama na ngai basalaki musala wana. Ngai pe nazali ko sala musala wana nazali représentant légal na lingomba papa Masuwa. En tout cas na sepelaka nene makasi pose bakoko na ngai batambolaki na yelongo. Na sinyaki pasi etumba ya mboka oyo ezalaki etumba ya bakoko na biso. Yango na sinyaki pote bakoko na biso babandaki biso to sugisa yango. Bango baza ko ignorer pona no bayebi te mais soki bayebi bako comprendre yango. Oko kanisi ete soki to sangani biso nyonso. Kongo na biso ko zwa kimia, Afrique ko zwa kimia, kibo konza na biso to bunguse ko zonga. Ezo zonga ndakisa kutu ko koma na biso to mona dia ba mindele bayaki pona ko senga bolimbisi. En tout cas likamba suka loko na sengi na papa Simon Kimbangu kiangani oya sali kia vanda na kita bokondi po sangisa kintu adia zonga pena ndenge yango bakoko babandela kiango. Komo na ngai Tata Nlandu Mbala Jean-Pierre n'assemble na lingomba ya église évangélique par la foi de Simon Kimbangu. Wapi lingomba? Ezali na Selembau, ezali na Mbinza. Chef spirituel nani? Ngai moko nazali chef spirituel. Tata na ngai azalaki mwana ya nkole ya Kimbangu. Yango wana tukoki kotika musala wana te poto yebaki paso papa Simon Kimbangu amonaki po lelo biso mutu mwindu tozwa indépendance peto koma lelo lolengo tozali. Likanisi na ngai na sepelaki. Papa Dangenda azalaki koloba boye. Kimbangiste ya mingi azali banda na kotite. Siko indeto koti. Bilo bozalaki na kati. Biso na libanda toza koluka baninga obabungaki. Maintenant to sangani biso nyonso force koki. Maintenant tango yonde koki po papa Simon Kimbangu kasala oyo kokisami pona mukili mobimba. Siko libo mupema tana mungongo. Kambe za mboka elima. Kamba oye. Kamba oye. Kamba oye.
namemaki molongo ya molai kobanda bankomo di na bachef spirituel tolobaki papa yanzi biso malamu esengo boye te kasi na ntango na biso tosilisi tokozela toyoka sikoyo ya ye ya mfumu kimbango kya ngai isimbi kikoko Kamba oye. Kamba oye. Eulwe. Embazie. Lungu bya kulwe. Yangalara. Esengo bya esengo te. Qui est voca qui est qui? Sai voca sai qui. Tulenda kwetu seva. Seke sengo eleki mingi. Na nyonso elobami. Banda mukolo bango bayaki. Na dimanche. Na lundi, na lobi mardi, na lelo mercredi, esengo bi esengo te. Nga koloba mingi te. Bazawa na bazako kende. Suki na koloba mingi ye moko mulimu ndia kutindela nga yango. Pamba te makambo nyonso mulimu tatindaka. Boye te. Nga ye nga naza koloba makambo susu bino za koloba makambo susu eske wana ezalaka ye vraiment deke to moni bango wana nga nakanisi likambo moko kama wana papa nkusu alobaki ngona mkolo wetu pesaka ya maloba ozana na libumu etanke mutu mwindo ozali nani kamuna kanisi yango toyoka ke na manyanga bangunza babimi kuna toyoka ke na lokaya bangunza babimi kuna toyoka ke le dekasai bangunza babimi kuna tata mfuma mbanza robi oui oyo nyonso baza koloba na kombo ya tata mukolo ezali bango bakoya nkama bayebi bayete arobi botika bango me mukolo ezali bakoya wapi bayebi bayete eligolo bake likambo ya tata nzambe ata ewumeli ekosala nini ekosalama esalami bi esalami te to makambo baza koloba eza ya sor koloba te mboka ya biso nyonso ezali bongo na bango na biso to bengami bakimbangista toza na couleur nini toko kimila wapi toko kende wapi olinga te ezali bongo boye te oyo nyonso azwami mpevi oyo nyonso alobi na nkombo ya kimbangu bakoya wapi nkama nayoke bato ya machua eza boye amonanaki wapi na Congo Brazzaville be bazali awa donc ye moko nde akosangisa biso nyonso toye awa mpona bachef coutume tata Simon Kimbangu azwi mosala ake na nzundu
alobi na chef de groupement Nzundu nzambe apesinga musala na mabele na yo olobi nini ya alobi sala na yo tango abeti tolo kuno pina likolo eyokani yango nalobaki ete mabele nzambe mutu asalaki kasi apesa mpe na bato batalaka yango eza boye te yo okokende okuta place ya bato yo kosenga permission te kolobaki wapi mokonzi ya mabele oye nalingi natonga na ngai ye nde akopesa permission soki apesi permission tokoti soki osengi no te yo olingi osala bilanga osali kaka mokonzi ya mabele akotuna yo te nani atlekisi yo awa soki botie tembe na ye ntango okolona biloko ekobota seke makambo ezali bango nde bapesaka mabele ya lutendele telema nano bamona yo biso kutu toyebaka na biso te me papa mfuma longo papa diangenda ntango aza kokende kuna na basololaki na mokonzi ya mabele papa diangenda nzinga mokonzi ya mabele nzinga mama yo oza nani nzinga ekijiste alors ye nzinga kuna nzinga ntango asengi kaka betu ebetu baka kwako merci mama vanda papa diangenda ye koloba ete Manianga Lukaya les Dekasai baza na pouvoir moko bango bayebi yango te tata borse ngeze yebi yo tokumisi Lukaya tokumisi Manianga tokumisi Dekasai bana misato tobengaka bango pamba te likambo ezali kuna ezali ya munene bato bazotuna ngai okende kosala kulumbembe nini ngai te mais papa diangenda abandaki yango na 1931 akendaka kuna na 1975 akendaki kuna na 1988 akendaki kuna esikoyo alobi mbala nsima tokoya tokozala ebele tokokende bie tokokende te soki toke kuna nini paske oyo nyonso ekima biso ebombama esala nini oyo promese apesaka na Manianga emonana bie emonana te oyo promesse apesaki na Lukaya emonana bie emonana te oyo promesse apesaki le Dekasa emonana bie emonana te akasi kolala nzala kolamuka na nzala eske ezalaka malamu malamu te likambo ya tata nzambe ta ewumeli ekomonana ye apesi mayele mokolo wana ba chef coutumier bazanga te ozali bato bazokotuna me bato oyo na nkamba bake kosala nini mabomba miya tata nzambe na ntango ye alobaki balobaki yango biso tozalaki te biso tozalaki na biso bana mike alors lelo oyo dossier wana eye kobima fumu borse azwi bango nyonso wapie na nkamba siki molimo asalaki kati na ye toye kosakana te toye kosala makambo mosusu te bie koteka bie kosomba te toye mpo na liloba ya nzambe mpo balobi ke toyokana tozala bomoko ye nde akofongola nzela ya makambo nyonso pamba te nkamba eza nango mboka ya kokauka nini te na misu kasi na molimo
tozali riche. Pona nini mboka etonda na miel, mafuta nzoi na le milki. Pamboli nde yango zokende mokili mobimba. Ye tata Simon Kimbangu akoyelaki wapi? Na Nkambe abotamaki wapi? Meri loba na ye epimelaki wapi? Nkolo Yesu alobi likambo ye komona na makimpa vita akolobi kaka Kimbangu awa na Nkamba Kimbangu aye kobotama. Na ndenge toyokaki histoire mundele alobaki miro wana kuna na Berlin date nini batiaki 1885 1885 et bon Simon Kimbangu aye kobotama mbula nini 1887. Donc tango bango basali yang bango. Alors maintenant yempe akiti pona nini likambo esalami yeka kamuta kobunda bisote bisoto tiaka kaka mabondeli nzambe ye moko abundaka boyete baba bobe recherche ba mindele pona koluka molimo centre Saint-Esprit banda bambula nini Et banda qui na 13e siècle. Voilà. Les années 1200. Yangola batinda ki ba explorateur papa. Koluka nani Saint-Esprit akobotama wapi? Ba protestant en baye kotonga awana gombelu tete. Baye ko sala recherche baye ko monake na mboka Nkamba mutu abotami kuna kombone Kimbangu. Balobi makambo ezali awa. Mundele amonaka avant tango azongi na Angleterre ake koloba tango alobi il faut tosala mission esika wana kotala ye tango abani misala na ye na 21 emonaniki mais oyo azosala miracle na Nkamba azali mwana na biso na ndenge nini protestant. Alors oyo lekaki kuna esalamaki kino basalaki examen ya ndenge na ndenge balobi ye kaka elelo likambo wana ya biso bato mwindu tolati yango tozali kokumisa lelo tozolata ye na bilamba tozolata ye na bafoto makambo nyonso toza na raison na biso toyokani mais batango bake kosala nini tango bapapa balobaki makambo wana biso tozalaki onge naza koloba makambo mosusu bino makambo mosusu eske ezalaka mpona nini likambo ya kulumbimbi ifo toyokana biso loposo mwendo pase leki toza na basavant toza na bato mayele kasi oyo nzambe abongiselaka biso nano ekiti te po oyo tozosala eza ya baninga oyo ya biso ndenge papa Diangenda alobaki 3/4 combien 3/4 ya banani est-ce que eya bien eya te eya ne papa Diangenda alobaki ete tokolata sac biso bakimbangisi tolataki sac tolelaki lisumu ya Adam et Eve. Est-ce que Adam et Eve bazaki bamindele to bato mwindu to bebisaka
tango toye Nimrod mutu mwindu be mundele Nimrod mutu mwindu oyo bango babebisaka na mboka nini Mbanza Kongo tango Nimrod abebisi mbala ya mibale pase yakate biloko nyonso ekimaka te sikonde yo mutu oza mokonzi ya biloko nyonso eza ya koluka te soki oza na posa ya nyama olobi naza na besoin ya nyama wana akamati yango ye nango naza na besoin ya mbisi wana tokamati tole yango obengi na kombo na ye na ye olobi simbiriki yakao aoya te oyo balingaka yango bazali awo donc awo bozali bomeli soye simbiriki kasi lelo oyo ndunda na ndunda pondu matembele mais faut ezala eloko ya kosimba na loboko elingi oloba ke tozongela esika na biso tokende kosala mabe kuna te tokende kosenga mabone bachef coutumier bakoleka liboso mpo mabele eza ya bango mabele soki bango balobi biso bato ya Nzambe mpe toleki tolobi boye te comme ça makambo nyonso ezwa esika nango soki ezwi esika nango alors na ntango wana tomoni ke Nzambe ayokeli biso liboso pasi bisengo eyaka nsima tomituna lisusu te bato wana baye kosala nini te toyokani na biso oyo tokangi awa ekangami na se ekangami wapi efungwami na se efungwami wapi ndenge nkolo Yesu apesaka fongola nani Petelo yo fondation yo Petelo oyo koloba Nzambe ayoki ndenge tomonaka moto ya Nzambe soki alobi Nzambe kosala nini ayoka bachef coutumier soki balobi Nzambe kosala nini mpona nini ndenge na ozwaki exemple yo soki osengi na yo nzela te okoti peut-être kozonga maboko pamba ndenge moko na diama est-ce que diama ezaka na miso ezaka na matoi mais mpo nini ebungaka eyokaka moto aza na matoi te akoyoka ndenge mpo oleki bango wana bavandi wana bango nde babatelaka nalakisi bango misapi te kasi ezali bongo bie bongo te bankumu bavandi wana ko badala mokonzi na bango te yango wana bato bazotuna mingi bake kosala nini mpona nini na liboso ezalaki liloba papa de alunga na alobelaka yango papa de angenda alobelaka yango biso tozokoloba ke makambo ifo esalama lonoki ntango mpe tozwi yango toyeba mpe kosalela yango apesa biso mayele wana basava tozangi basava te me toza kotraine mpona nini nzela nano efungwami te apesi biso mayele kasi mpona kosala nano apesi nzela te apesa bi apesa te comme ça ntango wana moto na jep na ye boye te bajep wana ebana kosala susu akisida te parce que fo moborse makanisi na ye ekendaka mosika atangi mikanda na ye presque ati makambo nyonso na mokanda wana donc elakisi ke biso nyonso toyokani
ezalite lelo olali nzala lobi olali nzala mikuwa ibandi komonana bongo te ena kamwe bamindele oyo bayaki awa bamonaki bango no ezalaki na mama moko to mibale du 1er au 30 aliaka na ye kaka ndunda nga nalobi me sekret nini eza wana toke nzoto mobimba kaka vitamine ya ndunda na ndunda oyo biso tosala bamélange no ndunda ekoki kozala ya pamba te soki ndunda eza ya pamba yo moko ozosentir ke ya tina te kasi lelo obwaki mwa eloko na ndunda sava na pondu sava na biso tumesana bongo kasi yango na yango ndenge nayokaka lingala bato mosusu yango na yango batieli ngai alo wana ekomi pasi sino lokola bozali kokende bokende malamu biso mpe totikala malamu c'est sûr que Nzambe akopesa biso mikolo mosusu toya kokutana sino mpona Angola tozozela kaka programme bino lokola bafongoli nzela nayebi mpe biso mpe yango efungwami totala kaka makambo ndenge koyela nga nayebi na nga kasi na bombi tobonga manano kali nzenzaki natina boyoki ngai bino nyonso boyoki ngai nzenzaki natina ozokende mboka ya bato yo soki omemi ya yo te ozela bango bapesa yo yango balobaka nzenza voilà papa de alunga na alobelaka yango papa de angenda alobelaka yango yango biso tozokoloba ke makambo ifo esalama lonoki ntango mpe tozwi yango toyeba mpe kosalela yango apesa biso mayele wana basava tozangi basava te me toza kotraine mpona nini nzela nano efungwami te apesi biso mayele kasi mpona kosala nano apesi nzela te apesa bi apesa te comme ça ntango wana moto na jep na ye boye te bajep wana ebana kosala susu akisida te parce que fumu borse makanisi na ye ekendaka mosika atangi mikanda na ye presque ati makambo nyonso na mokanda wana donc elakisi ke biso nyonso toyokani ezali te lelo olali nzala lobi olali nzala mikuwa ebandi komonana bongo te ena kamwe bamindele oyo bayaki awa bamonaki bango no ezalaki na mama moko to mibale du 1er au 30 aliaka na ye kaka ndunda nga nalobi me sekret nini eza wana toke nzoto mobimba kaka vitamine ya ndunda na ndunda oyo biso tosala bamélange no ndunda ekoki kozala ya pamba te soki ndunda eza ya pamba yo moko ozosentir ke ya tina te kasi lelo obwaki mwa eloko na ndunda sava na pondu sava na biso tumesana bongo kasi yango na yango ndenge nayokaka lingala bato mosusu yango na yango batieli ngai alo wana ekomi pasi sino lokola bozali kokende bokende malamu biso mpe totikala malamu c'est sûr que Nzambe akopesa biso mikolo mosusu
toya kokutana. Sinon pona Angola tozozela kaka programme. Bino lokola bafongoli nzela na yebi pe biso pe yango efungwami totala kaka makambo ndenge koyela. Nga na yebi nanga kasi na bombi. Tobonga manano, hein? Kali nzenza kinatina. Boyoki ngai? Bino nyonso boyoki ngai? Nzenza kinatina. Ozokende mboka ya batu. Yo soki omemi ya yo te. Ozela bango bapesa yo. Yango balobaka nzenza. Voilà. Moi sardine na yo ezali, moi kwanga na yo ezali. Ozela nanu te. Kuna représentant ya nani Yangola bazela tozela nani ya bango parfois ikoyana ngona minuit iyo komaki kuna na tongo pasinde ekoti en tout cas ngena lobaki yango kesuki na lobi mingi bolimo nazotina kasi na waloba lisusu te na sisi danga na komba tata mwana pe tata molimo santo amen. Balobi nzela nkolombi mbefongo mbozaka malili buzobanga kimbangizmo ye esengo te antuka biso tozana esengo na biso boete bankumu bamfumu kimbangu nyonso bazana esengo boete balobi oyo koya to sepeli pe totondi maloba ya mfumu kimbangu kiangani ya solo ndenga lobi kobongama biso tosito bongami ata siko soko lobi mutakuzonga te to telema to banda tokei bilima nyonso ya mokili eza ya kotelema soki bolobi to telema ya biso tosito lobaki tovandaki bututi 4 heures pona kotuna nani aza ya kotelema lobi lelo ata ero tokende batu nyonso bazawa totutani na 4 heures balobi tokosinye toza kokende nde yango wana biso tosito kangi tolobi toza na biso pre tosito fungoli ndenge yo moko lobi merci mingi na maloba oyo pesi biso tika ete nzambe apambola azala na biso tokangeli beboye posinzela bokota pona nini na nkamba tokoki kobima pamba te osimba mbuta muntu wana pamba te azali ya wabiso boye te hein? Merci. Bon, likambo nyonso ezaka na témoin nango 75 papa azalaki kuna na kulumbimbi basololaki na baroi oyo kuna azalaka na ntango wana roi wana fo azala nzinga nzinga donc ngai mwana nzinga. Alors batata na ngai ya nzinga bakoyamba biso kuna mbanza Kongo toyoka soki akoloba nini comme témoignage lokola ye moko na 75 azalaka kuna olobini. Papa merci na témoignage po likambo nyonso témoin ya Nzambe ezali moto témoin ya moto pe ezalaka tata Nzambe ya solo papa Diangenda abengaka ngai a insistaki ke na accompagné na mbanza Congo na 1975 akendaki ofete anniversaire le 22 mars na mbanza Congo kobotama na ye mais na tango wana Angola ezalaki nano indépendante c'était le gouvernement de transition nde ezalaki na le 22 mars 75 tango tokendaki kuna le 22 mars ezalaki samedi fete nde ezalaki ya kobotama na ye ezalaki samedi
dimanche le 23 makambo oyo etali kokende na biso na Angola nde alobelaki yango le 23 mars 1975 na culte ya dimanche. Maloba ezalaki ebele me oyo nakolobela pona likambo ya Kulumbimbi. Papa alobaki ntina ya mboka ya Congo, Mbanza Congo. Alobi ezalaki mboka munene kasi nde bamindele bayaki bazwaki biloko nyonso ya talo oyo eza kopesa lokumu na mutu mwindu. Bamemi yango bakenda yango na Suisse. Daye tomonaka Suisse eza na armée te pe eza na Suisse. Alors bakendaki kobomba yango kuna. Biso batu mwindu toza na possibilité moko te ya kozwa biloko wana parce que soki otelemi okende kuna moye ozwa yango eza te parce que ezali na sécurité makasi biloko nyonso oyo ezali kopesa lokumu ya moto mwindo. Yango pe tango bazwi biloko wana mboka Mbanza Congo valeur nango pe esilaki. Yango wana soki mokili oyo ezwi indépendance tokozonga lisusu na mboka oyo na bakonzi ya mboka na ba chef coutumier tovandi toyeba mboka oyo ndenge nini makambo nini ezalaki awa do toyeba kinkulu ya Mbanza Congo. Soki tosilisi koyeba kinkulu ya Mbanza Congo wana nde tokobondela. Tangu tokobondela biloko nyonso o mondele ayibaka nde possibilité ko récupérer yango ekozala kaka na libondeli wana. Donc nde nzela ya Kulumbimbi nde papa alobelaki yango wana tokokende bambuta bakosala kinkulu toyeba Mbanza Congo ezalaki ndenge nini pona ni koma ndenge wana sima nango tokobondela ndenge papa peseli programme ke ba chef coutumier bakoisolola bayeba kuti Mbanza ezalaki nini na kinkulu et puis libondeli wana nde ekofongola biloko nyonso mondele ayiba ekozonga metango ekozonga soki otambolaka malamu te okoti na zamba. Nde yango wana papa zolo bana biso to mibongisa parce que alobaki yango tango biloko wana kozonga mibeko pe ezongi ya kala oyo ezalaki na Mbanza Congo. Osoki mibongisi tozala na misala mabe okoti zamba mais na zamba pe okozwa na kimia te. Donc papa je crois que parti kaka wana na kokolobela yozo bangisa batu pona ni toki na zamba yo moko solo baketo mibongisa pona okele Kulumbimbi. Oh. Alors la moni papa moni anga kotika la parce que azobanga. Merci beaucoup papa. Merci. Bon, donc il est ba chef coutumier yemoko papa mutalobaka yango. Ezalaki na 75. Ah bon? Donc ba ye awa pambate. Ba ye pambate donc processus ndenge zo landela yango nde yo papa denge dezaka yo moko. Oh. Est-ce que mutu soki aza bébé atambolaka? Kimbangiso ye. Papa Nzinga tunaki motuna na papa Mfuma Mbanza avant kufa. Atuni ye yozo kende. Lingombe za na trouble. Ifalo bongisa lingomba. Kasi papa Mfuma Mbanza lobaki ke sina tikaki makambo nyonso na papa Simo Kimbangu Kiangani. Yende papa Simo Kimbangu ye tata na biso ye ka papa diangende. Kimbangismo ye. Nde ye mutako komisa bino na mboka oyo ya elaka. Kasi bozala pembeni na ye. Nde yango na papa Mfuma Mbanza tikelaki biso. Tozalaka pembeni na yo, totika yo te. Ebele abatu boye. Tozalaka pembeni na yo. Kalunta tukilani kolukalanga kimbati yeyani. Merci beaucoup papa. Bon, merci que nous revenons d'ailleurs. Comme si ici, comme ça, tout ce qui est là-bas, temps pour bazali kokene. To bondela. Na kumbo tata mwana pe tata monimo centre. Tata biso tozali bana na bino.
bino boloba boye esika bato mibale misato basangani mpona kombo ya yo nkolo Yesu yo ozala kati na bango ya solo bino bosi bokitaki bolandi biso makambo nyonso oyo elobami awa tikete okanisela biso pamba te boloko ya moto mwindu 4400 ans ya boloko ya moto mwindu kino lelo yo mpasi na mpasi na mpasi pasi wana nde bino nde bokosilisila biso yango ndenge toza kolandela programe oyo botikila biso ezali etumba monene kasi etumba wana bino nde bokobundela biso yango biso tondimi na biso kokende kambo tata Nzambe ata eumeli ekosala presque tozali awa bakonja mabele bangaka Nzambe mpona kotala likambo oyo bino botikela biso mpona bango bapesi nzela biso mpe tondimi. La dernière étape de leur voyage était d'ailleurs la plus belle, visiter le Saint-Père, l'homme qui a un œil fermé et l'autre ouvert, ce qui signifie contrôle à la fois l'au-delà, les morts et les vivants. L'homme qui a un incroyable plan planétaire, c'est Papa Simon Kimbangu. Ces images vous disent plus. Et pour terminer, leur séjour en beauté en Kamba, ils ne partent pas sans remercier les fidèles kimbanguistes. La presse fait son travail. Chef spirituel, son éminence, Papa Kimbangu Kiangani, et l'on a bandé ko église kimbanguiste, nous faisons sengo makas. Non, et l'on simbi bomoko et tumba motomondo abika. Oui, na banze ze tumba oyo to bundaka banda kala lelo nde zali 21 ans depuis papa diangenda kenda c'est que chiffre 21 koti na kati eze ba ya musala ngana yaki awa na 95 les 18 ans donc 21 18 peuple congolais a ébatté azana passe akobika kaka na kombo ya mfumu Kimbangu toye nkamba bayebaka bien que moto mwindo nyonso abotamaka kimbangiste na kati ya religion kimbangiste na kati ya mfumu Kimbangu kamba ezali mabele mpona biso baso mpe bongo na kosenga na bandeko église kimbangiste boyeba moto azala na catholique azala na protestant to na islam soki aza moto moyindo kamba eza ye matondo mingi vraiment bandeko to sepeli mwa mingi soki bozomona manako eleki awa na mikro misatu to sali awa pamba te zali ka moneno biso to botami na yango depuis le 29 7 mois 1921 ko Kimbangu alakaki ke biso to boya soki lelo to ye awa na nkamba zesika oyo
te ko compléter pamba te tozaki libanda totamboli mingi ndenge me koko kimbango alakaki ke koya nde awa eza esika oyo toyei kokanga sentire na mokaba mpona ke misala na biso se ebandaki euta kala na yango wana vraiment totondi mingi vraiment pamba te esika oyo nde ekosangisa bamboka ebele mpe bikolo ebele loposo ebele mpona kolakisa bango bonzambe oyo ezali propre credo ya l'homme noir sike bato bayebi yango te ekozala pasi pamba te travail na biso se ebandaki soki omoni biso boye toye deja kokokisa mbela elaka ya bakoko na biso pamba te ezali makambo minene oyo ekolo Congo abungisaki na yango wana soki toyokaki na ti civil depuis le 3 octobre 1921 koki mbango alobaki lisusu kuna ke biso bilenge tokoya kozala na bwanya na mayele oyo uta kala bakoko na biso bazalaki na yango wana totondi mingi vraiment na mokolo ya lelo pamba te tosololi lelo na koko na biso oyo babengi mfumu Kiangani nde lelo akutani na biso mpona tokangisa lizita mpe tosimba na bomoko oyo mvuluzi kimbango alakaki kintu adi moko ekoya korenir mpe kozala na exercice monene na kati na yango oyo tokomensione mpe toyeba kotia bapoint ya koyeba ke où est vrai bonzambe ya baindo oyo esengeli tosala ekozala su teke tolanda nzela ya bapaya esengeli mwana moyindo nyonso aya pamba te kamba ezali ya kofungwama mpona moyindo nyonso ayingela yango soki lelo biso tokomi awa totondi nzambe ya bakoko mingi mpe tomeli bato nyonso awa boye malamu mpe bozongi malamu pamba te awa lopango ya papa esika oyo batrace etikalaki mpe trace eza moko te tozali na batrace ebele okoki mbangu alakisaki kati na biso mpe alakisaki baexercice nini tokosala na kati na yango tozalaka na lotomo moko ifo totombola bakoko na biso totia bango na kiti mpo moyindo acomprendre valeur ancestrale ya l'homme noir na yango matondo mingi na mwa moki oyo tolobi kati na biso. Je ne sais quoi dire. Tout s'est dit. Je suis seulement content d'avoir entendu les témoignages, je crois, de l'homme de... Je ne sais pas s'il vient de Kouroumbimbi ou de l'Angola, qui a plutôt sorti la prophétie, effectivement, du travail que devrait abattre l'autorité coutumière. C'est vrai que si Papa Simon le disait, qu'il ne le disait déjà pas, mais qu'il a fini par le dire, il est aussi vrai que le destin ne joue que par ce qui est déjà prévu par lui-même. De mon côté, me retrouvant à la tête des autorités traditionnelles de la République, me retrouvant dans la libération du grand esprit Kimbangu avec Mbanzangungu au 3 octobre, me retrouvant avec l'investiture du chef de l'État au 20 décembre au palais à l'Union africaine. Aujourd'hui, dans cette démarche, est-ce que c'est moi? Je ne sais pas. Comment vous sentez effectivement? Puisque c'est vous. Papa Simon disait aux autres, moi j'ai dit autre chose, vous dites autre chose. Moi j'ai dit la même chose. Est-ce que c'est moi? Je ne sais pas. Je sais seulement que quelque chose s'est réalisé. Et je ne peux que dire que les Très-Hauts soient bénis, que notre ancestral prenne corps. Le Congo est ancestral. Ceux qui ont eu à condamner Kimbangu, ceux qui ont eu à tuer le relégué, ceux qui ont eu à écraser Kimpavita, c'est le moment. Nous venons seulement de siffler le match. Pas la fin du match, le début du match. Je trouve plutôt que ce qui s'est passé là, avec cet Allemand-là, n'est même pas le début du match. Ce n'est qu'un entraînement que les gens ont vu et l'histoire. Les dernières images de cette soirée, c'est l'ambiance qui a régné à Kamba après leur retour. Ceci étant, Kamba, la Nouvelle-Jérusalem, qui est un patrimoine universel, ne fera qu'accueillir toutes les nations du monde, tel que prédit par le patron de ce monde, Papa Simon Kimbangu, l'homme du 6 avril 1921. Africa,
moteko